sengi mai Mama Samaria mai Basamari Omoninga nazana mai soki na pesi yo yango okoyoka posa te Wanazamba sengi mai Olo Yesu sengi mai Opesa e mai Kalikota kona kiosanya ino bamo Naebisa na bayo nyonso na moni Mesia Ngai kombo na ngai Kabes Ilungwa naza prêtre de l'église apostolique naza moko ya bachante ya orchestre la parole de vie de l'église apostolique nous tona studio tona plein travail kaka okala mingi te tobimisela bandeko mpona nzambe na biso album na biso ya sika atandeli ezo aza kozonga omoni tozokoba mosala nzambe biso bazala kaka surtout bana ya nzambe nyonso bamela kobonda makasi te mpona biso mpo mosala nzambe tozosala ezala mpona ntina mpona biso ntina toyemba album oza atandeli ezo kozonga donc elikolakisa ete tokosala nyonso na mokili tokosala nyonso toyebaka eza kozonga tomibongisa moko eza kozonga tozala tala esika moko ya kimia na mokonzi ya nzambe na biso te papa nga komnanga sere na mujinga na chambre d'orchestre ya parole de vie alors présence na yo awa eza mpona nini moto ya plein studio toza plein studio monika toza bandeko baka na travail yango ndeka tozopréparé album na biso ya sika tobika nzambe akosala tozobundalabundaka na makasi ya nzambe mpe tobika ekosimba po tozomeka mo ndambo tobika ekosimba yango tozalaka genre ya studio awa Merci. Le mot est que toi dans studio. Nous avons pu en plein studio dans tout travail. Nous avons besoin de Karana. Tandele, Yesu kozonga tandele. Atandele. Yesu kozonga IGF spirituel, contrôle pena que va le tambola ndeni. Yesu azoya. Un message fort ni no relancer na ba kolanda yo. Message sacré que Yesu azoya. Yesu azoya basi balaka biso ya azoya. Mais nyonso osala yebaki aza koya bolinga te aza koya toyeba nani atambulaki malamu nani atambulaki mabe o mutu na soloka o mutu abu o musicien ya nzamba koma osimba bakisi koma nyonso na toyeba ngoka so Yesu aye tokutana nde na lola so Yesu aye pona biso ba Kristo tokutana nde na lola so na lola osate tokende okengela yo esika mozu akengela Lazare totala papa yo kotite tokegangela na liduswana Yesu atika liduswana eza pona ogangela bato yo bacha biso mal à l'aise na ba costume ba français makasi mais na lola so bazate na liduswana toketala yo papa kotite donc Yesu aza kozonga atandele yo moko ozasi vraiment yo kokota lola ngane na zaboye naimba na nzembo ya kombo nzembo mo estila raté kombo na ngana moni yango te donc ya biso déjà le tolo ba par rapport ya ke papa liduswana kaka toketala la bato totala yo papa yo pe mta ba français belo kotite kwa mtu anonga yango na tandele Yesu aza kozonga na studio ate yo malesa ya oyemba nzembo ya kombo lelo c'est que tu fais sur awa na bato bayemba kombo na bino pourquoi ba misusu ba na studio te bino boza na studio c'est bon eza tozalaka kuna tobandaka kuna mais esimbike esali ke makambo yango esimbi nango te kaka ndenge ezalaka jesaki na baporte 70 bakete ya bazongi 12 kokabwane banda nango mpe lelo te oake na ye me likambo ezake tokutana nde na lola moi problème towana ngo tokutana kaka na lola so tokutani tosola kitoko mokili mo baproblème moke tokosola mpe te ezango problème te mais na lola so tokutani tokokweyisa nyonso tosolola tokutana na lola napesi le promoteur Didier Dufengi ya Selam napesi ye mbote makasi ancien matamba Gilbert William mama na biso Marceline ya Pembe napesi ye mbote totika nga kombo nanga Sir Fanny Kayuba
toza en plein studio quand monde bandeko bayoti oloba yo bakiseza te ezaka que non tosimba bondimi mom toyembela makambo ya atandele yesu azoya donc yesu wana nzela bilembo oyo alobaki ekomomonana mabe ekomi ebele tokomi koyinana kobomana biso na biso donc ekomolakisa déjà que non yesu azoya déjà donc ya mingi olobeza te na profite kopesa mbote na ngai na famille na ngai mwanza kobimba cordon sport lukombo napesi bambote ebele sœur Maria Vincent en Allemagne napesi bambote ebele bocontinue kaka kosoutenir biso mosalo eza kilo biso moto okoka te vraiment obosani igembo ina Manchester. Merci pour la parole. Bote na balandi na biso nyonso. Nga kombo na nga sœur Diane Mujinga naza chantre na parole de vie. Message eza kaka atandele. Donc kala mingi te. Yesu azozonga. Tosimba bondime lo eleki bondime eza te. Toza bana Nzambe apromete biso kakei kobongisa esika nsima oya kozwa biso. Ntango azoya oya okuta biso lolenge nini. Les jours, tout ça est fort. Malgré que tout ça sainte, mais tout ça est fort, tout le monde a beaucoup et vous allez vraiment bien. C'est ça le message clé. Banze vous êtes belé, calamité, vous savez la vous allez bénir na banze. Na pesi botana mo bimbo de famille bopé na lingi mingi. Le gouverneur de la Suisse na bossa na été papa mon tema munene. Papa bane belé. Bambo de belé kisi bozwani. Merci, comme pour la sœur Violette, Ishika. Quand on monte tout en plein studio, message est à passer. Là, avant de Québec, vacances, que Yesu kozonga, te va cause c'est que Jésus revient, Yesu kozonga, te oh, tout le monde non. Yesu kozonga, quand kozonga, quand on est tambour, les andengé, bituna, est-ce que la repota te na botika. Et on nous a et pas na yo mokonde. Moi je dis que c'est tout ça l'effort attends tout ça soit pour cadre mais tout ça l'effort moi mon cœur kokana Christ pour moi ko lobaki ke bo mekolanga donc minga ko meza te na pescal bota mambo mbambo te non merci Attendez-le, Yesu kosonga. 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 Yesu kosonga. Attendez-le, Yesu kosonga. Attendez-le, Yesu kosonga. Samaria akendeki kotoka mbali alibulwa moni Yesu alobi tina nini ozenga mbali basamaria na bayuda bango bayokanaka te Yesu alobi Merci, bonsoir na bande nyonso baolanda biso na minute oyo libanda mboka na mikili ope baolanda biso na Kinshasa toza en plein studio nde place bande obayo kuta biso
ngana bengami na kombo évangéliste Kalo Eva Kalo obayebi bandeko mosusu tozala liboso na la joie du ciel place to travailler banzembo ebele bandeko bayebi bayemba déjà banzembo ya bakombo na ngai bayemba banzembo banoa baundombole donc vraiment banzembo ebele wana siko toza na parole de vie siko tozosala deuxième album premier album ezalaki vision o boyokaki badila babiloko mibale siko tozali ato préparer ça fait 10 ans yango depuis 2011 au site bimisi vision jusque là révélation pardon jusque là tozobimisa sikoyo titre ya nzembo ya album pardon attendez yezu akozonga nde yango wana tosi retrouver na kati ya studio wana bandeko nde tozo travailler nde boyo kokuta biso tosa musalo to préparer ngo ça fait quelques années déjà où toza na kati nango mais to komi vers la fin ya aussi ça donc album ezali na 8 titres ya pam o tozolinga to bimisa donc ce qui nzamba sungi apesi susu banzela musu to ko ba susu moko po ezala 9 titres mais jusque là toza na 8 titres o eza déjà presque à la fin tika surtout ça ba tournage ya ba clip sima ba tournage ya ba clip nde siko to ko pesa bino bile na bino o bozali kozela non banzembo wana mususu pe o ese yembama kuna yembama o to yembana bandeko na la joie du ciel na profiter ko pesa ba mpe mbote bisika bazwa bango nyonso asko toza na orchestre parole de vie jusque tozaka na ndako mome ba chambre différent biso nyonso tozaka bana nzambe biso nyonso na bandeko donc toza na banzembo ebele vraiment ebele donc ata o to bimisa ane oyo ezaka mukie mais misusu petikali ebele koleka oyo zosenga fo makoki ezala yango na profiter na micro na bino kosenga ata ba soutien na bandeko nyonso o balingaka musala o tosalaka ya koyemba o bazali banda mboko bien na kati ya mboka awa o azomona ke azana makoki na ye ya koya ko soutenir orchestre ne parole de vie ata na album mobimba ata na banzembo mibale misato o ya koza na capacité ya kosalisa yango porte nezali ya kofungwama ya koyamba moto nyonso tu non biso bokuta banzembo nyonso ya louange ezali ya méditation ezali ya vraiment ezopesa mutu na kati ya ba détresse ou bien na kati ya ba problème ezomemela consolation mate akokuta ngo pe na kati donc toza na banzembo eza na ba forme nyonso tu soki ka ba biloko ebimi bana nzambe ba consommer yango ba comprendre biloko eza na kati bango bayebi déjà que notre sepelisaka bango na biloko nyonso nzambe inspira biso mpona kobimisa banzembo wana eza composition ya nani yo moko bien bosangisi mayele na bon mpona makambo etali bacomposition mingi biso tozali kose base na banzembo ya église na biso ya neo apostolique nde place oyo eza oyo nzungu na biso tokendaka kozwela donc so tobimisi yango eza na misusu tozali koarrange yango oyo parfois lingala elobani bien te tozongisi mwa lingala normal tocomplete oyo tokokomplete oyo nzambe akoinspire biso lisusu tozala même diapason na bandeko basalaka yango nde yango wana nde tozosala mpona kobimisa yango soki tocomprendre malamu banzembo na bino vision yango ezalaka plus koédite bandeko na bino batandeka apostolique mpe koédite église corps de christ na olingala révélé kati na yo eloko moko boye biso so olandi banzembo na biso mingi toteya bato mpona bokonzi ya likolo toteya bato te mpona makambo mokilo ya se makambo ya mokilo ya se ezani soki obotaka te akozwa kobota oyoka wana banzembo ya bandeko na ngai nyonso soki obalaka te okobala soki osalaka boye te tiaka molende okozwa non mais bible ezoloba toluka bokonzi mpe kimia oyo nyonso etikali nzambe akopesa biso lokola matabisi ya ofele donc biso tozali kobongisa nde mwasi ya kristo ndenge bantoma ya yesu bazali kosala koluka mwana soki ameme biso tozali kosala ngo sikoyo nzela ya loyembo na kati ya koyemba koteya bana na nzambe kopanza sango malamu donc kobongola bato mitema nde oyo biso tozosala eza différent vraiment na bateme mosusu ya bandeko na biso mais biso nyonso tokozali kaka kokumisa nzambe évangéliste tant que artiste oyo ozali lelo toza na sango ya mawa oyo toza kosangisa baartiste nyonso quelque soit bamusicien bacomédien banani liwa ya mama na biso jacques oyo atikaki biso na lobi alors ntango okaki sango wana émotion to sentiment na yo ezalaki ndenge vraiment mpona yango na koprofite na kopesa nano
sincère condoléance na famille ya mama Chako bisika nyonso bazali na ngongo ezali pasi ezweli biso nyonso bakongolais. Vraiment mama asunga pe aedifia bandeko ebele nzela théâtre bande kosala. Donc biso tozala na bana mike tozala kolanda bango na ba RTNC bazoloba bazosala ba théâtre nyonso bande kosala lelo ezali kolakisa mbuma ya misala ya salaki. Donc sango na ye touchaki penza motema komona ngo na kati ya internet ndenge koyaki vraiment tout le monde na biso nyonso tozali vraiment na minute o matanga ezali pena république mobimba pote ezali na motema vraiment nzambe ayeba kobatela esika kei vraiment tokomona neka mokolo ezo kozonga mpona kosukisa mo moke évangéliste lobi caméra ya Ligue de Net TV ekitaki kuna na matanga mingi baartiste ya comédien babanaye kolela lisusu nzambe tu oyo atala mpe nani bamusicien na bajoueur atika na bango baartiste ya comédien parceque yo okoki kosala allusion ya nini par rapport ya bamessage to kolela na bango kolonga motu na kati ya mokili eza edépendant na nzambe edépendant na bato ya mokili te nzambe soki adeside ata yo tie bamakambo na nyonso tu ye moko alobi na makomi masantu ke soki ngai na bateli seke oyo nyonso azobatela libanda lopango azobatela na pamba. Donc nzambe nde apesaka bomoi ye nde azwaka bomoi. Donc ata mutu moko ta penepene alobi ke lelo yo Lydia ndenge ozali wana moseka na nkolo lelo ozokufa jamais kosimba te mpo nzambe nano afungoli nzela te. Donc mama Chako tanto akufi na maladi moza mokuse mais okokende okuta na hôpital kuna bamisu basali 10 ans bazaka na mbeto hôpital basali 15 ans basaka na maladi moko netungisa ba misu bazobela ngo même maladi oyo akufeli wana eza na misu pe bazana motile bazana bomoi ba misu ekoyisaka bango ezolambusa bango. Donc kokufa ezali ko dépendre na nzambe. Nzambe nda fungolaka nzela ye nda fungoli nzela biso to ya na mokili ye nda azofungola nzela pe totika mokili poto zonga. Na famille biologique na famille ya bacomédien nyonso bazolela na ngongo oyeba ke eza na maloba mosusu balobaka ke ye nde apesaka ye nde azwaka. Donc lokola ye nde apesaki biso ye nde azwi biso ye lisusu mama Chako ezosenga na biso kobondela kaka kotia kimia ezala kobimisa ya nzoto na ye na kokende kolona yango na sika na ye ya suka ezala nde ya esika ya kimia ezala na bandeko mosusu na momana bayaka mpona komilakisa eza na ntina moko te mpo nzoto eza nango mabele. Famille pe bazala na bomoko eza te non ye mutu asalaki boye mutu asala non liwa nzambe nde mutu alingaka asalaka ngo nzambe nde mutu atindaka lelo mutu songolo falongo nzambe nde azopermettre liwa ezala. Donc ezali moto ya mokili te. Donc nakosengaka na bango kimia ya nkolo yezu ezala na kati ya mabota na biso nyonso tu na biso baartiste na famille biologique ya mama na biso Chako oyo auti kotika biso. Vraiment c'est un peu ça oyo nga nakoki koloba. Tozonga na vif ya lisolo na biso album bokomi na étape nini bozwa koponte esila pourtant pour l'année prochaine bien pour kaka na année oyo non album na biso ezosila na kaka na année oyo. Donc toza na mois de juillet so nzambe permettre pardon mois de juin so nzambe permettre au mois de juillet vers fin tobanda déjà ba clip parce que tozozelaka ingénieur na biso Théo Malesa nazopesa pembo tende toza na yawa. Donc soka silisi na biso ka musalo ezengeli ya biso ya kosilisa vraiment mois prochain tozotake mbala mo ba clip so to sisi ba clip ti to mona août septembre octobre déjà toza déjà na biloko na kati ya maboko déjà tokoya lisuka na micro na bino mama Lydia pona koloba lisusu ke étape boye tokomi boye étape boye eza boye vraiment mosala tosali yango pona kopesa bino. Donc bao nyonso balinga banzembo na biso surtout un membre na biso église no apostolique na ba chrétien nyonso bazolanda biso na ngongo libanda ya poto makati awa na minute biso monde tozo potana pona aussi album mo donc na ba frère ya biso moko vraiment tozo bunda kaka mais nzambe pas zotika biso te azosungaka na ba moyens difficiles mais tozo komaka malem o nyonso aza na posa ya soutenir biso aza musika to pene porte ezali ya kofungwama ya orchestre na bino parole de vie za na ville ya Kinshasa awa oko contacter biso boko koya esika moko te ezali ya kokanga
pe tozana ba message nanu ezali nanu ya ebele na album tout sali. Donc ceux qui boyoki yango vraiment nayebi ke nzambe wana ya likolo atindi biso tokokisa mosala mpe azopesa baposibilité mpo tosilisa yango akoedifie bino na nguya molimo mosantu mpe akopesa bino lisusu komona ya malonga mpona koya penepene na biso mpona baproduction mosusu. Numéro ya contact nanga ezali 00243 89 69 94 650 00243 89 69 94 650. Donc nazopesa diacre na biso Franck Masaka na Suisse bambote belé nazopesa ya Lievin Maccabi na France bambote belé et surtout Maman Lydia Moseka na Nkolo bambote belé na moni vraiment makambo ndenge lobaki vraiment na pesi lisusu mbote na John Kabongo na Irlande bambote belé na pesi lisusu mbote na Allemagne na prêtre na biso Vincent Pedro Ecclesia yonde Ecclesia vraiment bambote belé. Bonne guérison à maman na biso Maria na sœur Moseka Monique bambote belé na bino pe frère Leta na Strasbourg bambote belé bandeko nyonso to tanto tokozanga koyeba na bakombo ekimi bambote na bino nyonso na bosante muyeke na kati ya France elongo na Dodus Dodi Lupacha bambote belé vraiment porte ezali ya kofungwama na bosani te susu Reter Junior Kalonji na kati ya Amérique kuna na kati ya États-Unis bambote belé ye vraiment nzambe asunga bino na o nyonso tozali kokana mpona kosala appui na bino ezali très important mpona biso nde loko tokoka koloba yango wana tozobongisela bino makambo vraiment nzela eza molai mais tokomi na suka ya kosilisa nzambe vraiment apambola bino nyonso merci. Samaria,